Les peuples d'abord toujours vous s'abonner massivement. Tous awa donc ya bino to la pété. Ma bena biso to kuti vi auto sengité to ngito commandant lokola ya biso. Oroza mo pesu ko suko kolo okolongwa. Bateli comment faut bonga faut qu'il y ait rapporto na Kinshasa comment ni. Eza nango normal. Ya normal. Pour tes un avantage on s'en bonge belé kolika awa. Mais to moni pasteur te akanda ke poto me simbité quand même. So simbité. Toli na nini? Aza mutu akindeka so mutali boso te ba refoulé. Nanga mutu azakabilila la pa batute. Vi faut pesa nzambe confiance de boulot yebi. Ko musa nonde otinde bato bafungola nzela ba pambola. Ngana za mutu te ko na temi na kwa na kengela. Boso bia la ina pesa ba vek. Bo ba vek ba lela nani. Tambola ne kenge surtout za na sécurité nzambe. So ki nzamba zate za kwa kamia sika ba kumisi mezangi frein. E ko leka mbangu me ko tele mate fait tout et tout ana. Bo kabi dignité na bino li pe pa bato. Po simba na nzambe faut ba transférer pa mutu. O yaka na nani faut ba tindikelo pa nani. Batu kutu bakolisanga mama ya biso nyosa lo bananga na yo kaka teme na zandambo elongi na ye. Bongo yo muto na zo elongi na oti. Vraie église tie muninga liberté. La gise ka boy banzambe. Mama tala mi sekete na mir, ma bundi ya mi sekete kiti. Ozomona mu sekete banda telema ka zo tala zo kama na yo ko lopango. Bato yo batika bloka tana fulu te. Boliaka wapi mu sekete zo tip sa muninga ne tala. Wa so ko leka so bata ye ko lopango ye. Est-ce que tu prier tina sang so kozana nzala ndo tondi na sama bondeli il faut bimo kendo luka lipo lia ndesko makambo esimbi côté molimo okoumela pa accident ko yato sambeli mingi mais côté ko lia fole sanzoto so ko lesi nzoto te okotonda na molimo me libume bomi oti okufi obima zobo ke lola me ya mbang mbang otenga dia na mutu na mukila te na fana kana tala mutu ngo nozela ba kotikela ngo bongo facture courant patay bino mabe uza mutu mukila te. Voilà, Banimbo Canapis, Finombo, t'es partout, Zombino, Mokil Moubimba, Baboine, Nabissu, le peuple d'abord, je vous salue partout, vous êtes, sans oublier à mon cordon, Alvé Ozana Bogabel, depuis États-Unis, je te salue. Derrière la caméra, je salue c'est toi qui me sala. Tonga le lot, Ozana Pasteur, Johnny, te me sala toujours qu'au solana, toujours na Tolu, Nabissu, à péter, ensemble, toi et Ambaye déjà, et Koza quand même bien. Bonjour, Pasteur. Bonjour, ma soeur. Boni. Très bien, 5 sur 5. Mes condoléances. Mes condoléances, Yoyebi, Nabongisi Leki, Tinanga. Claude Yuma Moussafir, vraiment, kokamwa. Sonabi kokamwa, maman nanga conseil na kopia yo. Linga nzambe mingi na vie na. Soko comprendre nga, na loba très bien. Pourquoi na loba bon? Toke malembe. Osambela te, nzambe nde kolobi biso. Nandanga très bien. Vindengo moni yango awo. To komandaka vite yango nde ya na biso. Yo to sandenge vie zo mema yo. Lukela siko nzoto na yo ba périmètre nini eko bomba yo tim kolonzamba chela olongwa. Ebite so comprendre. Mabena biso to kuti vi auto sengité to ngito commandant lokola ya biso. Oroza mo pesu ko siko okolongwa. Mabeta ke kitolo. Ba sombi opozore nyim ko fute ba bengani ba che mususu. Ebite so comprendre. Olanda on a noana yokanga très bien on appelle ça ba piste clé so yokinga aux à l'aise na vie na vie bar poto za la gâté ce kolom qui la protéger oti dede mbongo moko to ko simba ebeto libako mona kwa neti ko le kinzambe na pouvoir on comprend yami satu ko kantate ke so ko na mbongo ndoko umela tili liwa landanga bien mususu ko kantate ke soki basoda bakengeli yo nde sécurité on est comité sur que protéger oti wapi non na mona mukonzi munena zana ba garde corps 100 liwe ekuta na ndaku mais moi c'est na mbeta ndimati mobali akie pona bisayo ebangi grade na ete ebangi ba projet zana ngo ya pays te ebangi ba compagnie ko fungulisa te pa pesa batu misala eponi yake akende pia kere musulu kwa ba biso to cha pays kaka partout ce token balaksanga musapia sumbana nganda banda kola bongakata zaka boye me bazela liwa nanga nadaya rien ata malade ya makasi na melika kisa kusenga abuo pia soko moninga na koti koma ce qui fait malade le kinga ndelo na kebuka makasa Congo bolo na tongoli abiso vraiment ngana ko bepsa 10 000 na kisité ça trop cher oui na ebinga bien maman so na ke pas na ko na docteur par rapport à quoi faut ça docteur à famille. Nataka kita nga fana mela kisi nataka kita moni yo bongo mela ndeno virgin docteur nanga kita na boya dépense po ezate paye Congo to luka no fufe kota na mabumu
nga so opesi nga ta 2000 fois somba kisi ya plaquette non somba plaquette non somba demi kisi ba tekaka 3 na 5 be 400 bakati 1500 etikali eza mbongo na kota nango malewa après komela kisi nde na koti malewa tano komela mayo komona mwa kisi omelaki na kolia epesi nzoto makasi na oloba no vrai partout kotambola mobola bangaka liwa te po pia keleki minga za kutu na susi abunga bapato nde bawelaka vie mona bapato te madimke benga docteur azobanga tika budget na banki neti nga natiki nini nga na nga d'abord nga moko kolonga na zaka na conflit na nga na tambo etongo ti poko tolie te parce que libumezo lemba menga na luki na zuite na sala nini yanga nini petit frère akufi na nini pasta toyeba petit frère akufi liwa ndenge yaka mingi accident accident asaki accident na lopango esika azalaka voiture akende boye fini bon eza mpe kokama toboyi te liwa eza me liwa na eza mpe nayebi te akotaki mpe na makambo na bango ya akotaki na bakosolicite na suka akomi politicien basali bapropagande ebele akei bapondi bango balider epuis parti azalaki nango ekomaki populaire na limité donc baopointe pendeke moto akopostule yeyo je te dis nayebi te mama na nga naopesa conseil ona otoloba no awake yokanga bien omoni vie eza très compliqué mama na nga oyo tokuti liboso naopesa foti na ye te na bato tusko na oloba mama na yo papa na yo kobonga te me tia nuna yoka ye so oyoki nga très bien génération na biso so tomoni mbongo yo soko moni moto aza na mbongo atoyebi age na ye tokopesa confiance makasi koleka mama akolisa yo okanisi loko aza mbongo eseki fa pile makambo tu mbongo ezo résoudre makambo ebele ya mokili mais sécurité konuna ebatamaka na nzambe tu peux avoir des millions okufi okozala na rien onuni comment moto apriaka akufi oyo apriaka te awumeli masambelaka te nanu na protéger ye nzambe bateyi bino mabe oyo akosala boboyi oyo akosala te bosali oyo akotosa bolingi te oyo akotosa te nde bobangi mutu lokola nga nakobanga sata par rapport à quoi naoloba bango clair na vérifiaka penda tout le temps nayebi te ninga nakobangela sata nakochansaka mpe na likambu nini kota auta na rando na ye na nzambe nazala te ebebela bango ti wapi etalinga te nga na ye na tour na nga nakomisa ko akamoko natiaka ye ka uele di mama kobongeza courage na nga so nakie na moi nabeti kope kosimba so na zuite loba nalingi te kope esimbaka chaque jour te okokende lelo bimi poto kotika te ezongela lobi lobo kuna kende kope bima piaka tikela nzambe nyongome bawololo na bato omoi alobi akofungola porte so ozo comprendre tactique nyonso ezalaka na kati jalousie ndenge ozana mpo oza na jaloux na yo mosala ozosala ozomonaka esimbi te moza bato de bayinaka yo mpo yeba vie kala nde eza oza na mbongo baloka lelo oza na mbongo te baprojet ka malamu okomi da fiti mama toya na monde moko oma tokita kokoma ti suki eza kwa jero ayebi bale bakotika okimia te fo babukabuka yo soko oza fouter oratebi soko oza jogo kotyabi naoloba na yo te nazo biso makambo oyo bozoteyama mabe bozokomisa mokili lokola non mokili eza ngao naza omoni vie eza mpona bato nyonso tomonani mais première vie nga moko so alamuki ntongo namoni bato nde vie bandi na nga po soki naza te vie kotika kokontinue me nga naza te nato soso comprendre soki bocomprendre mabe osangisa ka na yo na ya bato nyonso comme si boza groupe jamais tokobonga jamais lokola tombola 500 te chaque moto na prix na ye. C'est bon, mais pas ça, tout le monde courage quand même. Petit frère, Koufi, na mort, mais vous ça quand même émission. Na sala émission pour musala nzamba changa yango. Ebembe ko lamuka espèce solution na vie na été. Olobi bien, ebembe ko lamuka jamais pesa ngomko solution. Biso ba tozani to lukele solution pour kini malamu. Na sanfa tozo zonde tozo combiner. Olobi bien. Olobi na ba onza makamba kala. O mkubu kata kovo vanda te, to ebaki liwate. Liwe za pour la gloire de Dieu. Ça lo ko neti da vida salaki. Tant moi nazobela souci abika, tant moi na kufi akesukola batu bakamwe bakantaka ko miboma. Tiens, nzamba lingite lokola zui. Na se débarrasser na kota na dossier mususu ndenge pa kei et pesi biso pe maye tambola ne kenge surtout za na sécurité nzambe soki nzamba zate za kwa camion sika ba kumisi mezangi frein et ko leka mbangu me ko tele maté fait tout et tout ana n'habite ça comprendre te non personne ba chemin de pas comprendre moi na vie faut za lokola ba finga au camion kizaka moteur ebeba me mozana fra malonga webi kizaka avenir molili abongaka te bawolola ye partout ba bodi même la famille que no bololé oyo azanga tina mais tango ozo respecter frein c'est qu'il faut ozo respecter makambo nzamba tchakati na yo ko prier babela betela ngo tolo te kwa publicité na butu avolalo bandiko ganga nzambe nanga gaga batu ba koyoka mosambeli ye yeyo ba kotala comportement na tongo mabe
comment mutavani akoti na ndako nye abimi nye lokwa priorité mais comportement na moi mala de solution mikolo kokende église ya bagrimacité po yebi français ba pesa kotanga bible ndiro kuma camarade nzambi te to sande makambo ya senga ko landela poza faveur okota lola le l'église comme ka so moni frère moko le bi français na anglais et yepe na poste faut pas pesa ya munene poste on eza pe benga bata français mais pona lola za na party na te original makamna biso so na te original bolengi trop bokabi dignité na bino lipe pa bato po esimba na nzambe faut ba transférer pa mutu oyaka na nani pa batindikelo pa nani bato kutu bakolisanga mama ya biso nyosa loba nanga na yoka te mena za ndambo elongi na ye bongo yo mutu na zwe elongi na oti fait ba pesa mutu conseil ko pasteur mais le tomoni ba étudiant IPC ba vidéo na bango bibi est-ce que mona ki ebi maté eza modèle vie ezokende mama soki continue eza bandeki bamemelani masume kotikala kosila te soki kolo mokila ye te mama ebongo étudiant ndena aza mutu yo lobi étudiant aza mutu yo lobi boboko balie nye alors obalie kutunya bafunge munoko basumba kumilo kwa cabinet mama soko landi tu obele estomac yaka na mukilo kwa ba joueur to yebiso tu farezi moko me respecter poste ba liyo nde na oloba ka on na oloba nyeso yango yo kokena gauche droite ti pardon pour respecter poste ba tindi osala soki boye une équipe boko pola mais coach ressenti que ba poli mais oya betaki bien yonde longwa comment bengana ba tutute to yebi respecter poste oza ma sumo kotika ko longola ngote olobi be posa journaliste chroniqueuse ba tubayeba mais na logique etalinga te parce que na mina comme arbitre gérant makambutu na orientation nzambe pour ngapela na biyomo ngamo na bomba vraie église te muninga liberté la gise ka boye banzambe faute nona etalinga te na bagini nya faute ezaka ne bembe na mutu azotala te mutu atala ke erreur po nzambe alokota ba passer ba utaka na masumu juge tanga kata makamba zaka mo centre asala nde musala ya kokata makambo tanto akateli mutu etumbu ye moka sango na kobata makuta ebele fo yeba ekota pasa non te opolele ekoma pasta pona équipe la so Léopard tozo mona chance zo pesa te équipe Léopard eza na makambo ebele mabe arbitre bango nani arbitre te entraîneur te eza préparation nyonso ya mabe batu tu bazozwa solution pona pays ba aventurier batu tu bazozwa solution pona pays ya makambo etali bale eza coach te avant coach ayana na bengaki oya bengaki coach aventurier yaka neloko malunga alandi 10% akati akezo loka bibamba baye nango po même mundele nyonso monaka mundele ata tanga te soko yenika na kisasa baba nokanso ka PDG babi pe langi ezo boma e ba se ko na lobi ko coach équipe ya langi te rigueur à coach akotele makambo ngana mona aveugle zo diriger bato ba lobra me ya lobara te bazo tosa makambo makasi me ba yoki te avec ati ba sini ba yoki mbang oya gangi kutu ba yoki yete pour comprendre comment aveugle abi ko lobate me loane zo kene makasi faut ba vie na mona mobali aveugle ati moi si litoi na basini moi sa koyima yanga ngana loba penda moi sa yoka maboyinga pour comprendre que ko loba yango te c'est que ibengi fasonga omona te so ibengi kozonga zano na tempo ay boko che na pete so baba ko kasi te na baki baba na lobi nde baba acheli moi si baba acheli toi na misapi bandimi ye koleka muto alobi baboyiye donc baba cheka da yo yoki te me mayanga pe oki pole na souci na ye ngana lobi me na tuli omani kambe na lobi ko problème ezani so po ndo resi na vika nde pe ba lobi comme aveugle ata tekeli mutakala akoyoka na ni soni po amoni na ye te leke so boma biso mais lelo to moni ba comédien ningi bazo kufa mama ngana kufeli bango pe ko kufa po baza batu mais ekufele lisha mutu na mutu oyebite mama bibembe mingi tokaka mawa na opesa conseil yokanga liwana bo jeune eza mabe mais la plupart faut koyeba otamboli ndenge nini okoteli wapi biso tu totambolaka mabe mais eza na mabe mais tout eza mabe na opesa conseil na lobi mutu ayibi nguba 100 francs na mutu akesala bagafa minene na beti pene so inde na seli mabe moko ya munene ata bakikolo mokila ponaka masumu te comme quand il y a blocage 40 jours de prière état pays pour mon ngoté et c'est biblique maman tala mi sekete na mir ma bundia mi sekete kiti ozomona mu sekete banda telema zo tala zo kama na ko lopango bato yo batika bloka tana fulu te boliaka wapi mu sekete zo tipsa muninga ne tala waso ko leka so bata ye ko lopango ye yo zo kama
mboka na makambo na oyebi so makambo mike vérifier nzete yango tofandi basima banzeta omona basuma pungu na mabanki osomoni li pungu bazaka sute bo bakewa parce que basili basangani bakatisi braza bakia luka fi yo batika la badai mais parce que ni tout le monde les 10 40 jours de délivrance boya na banzete lelo babi boya na banzete lobi boya na bakombo et c'est biblique ba prière wana d'autorité mama eza selon mutu mutazi révélation na ye nakotikala kopekisa te mais problème ezaka ke yo moko oyebaki naza na nzambe solo to alukuta soko oza na nzambe otimilaka ke oyo azomema biso na baventure je te dis ata balakisi tomonaka sensation nona yango ebalani te mobali escroc kobunge te na mobali avenir mobali escroc azala na maloba 6 soki aza piaka maloba malamu soki azwi $10 ndenge mosusu $100 achange méthode koganga ebele baexplication mingi sola masanga likambo alobaki a soki amoni mbongo ekomi b faux mobali mobali faux ozala strict je te dis nga nasala yango ebele chance ka naka rescrape mwasi aboyanga te mundele ndakoti kasi mundele azwami mikolo mpo oyo oyebi kaka shwa malamu ezalaka te yokanga shwa malamu ezalaka te shwa malamu eza motema soko olingi eloko omona foti nango te je te dis nga tio nalingi mwasi oza munoko na koprotege kuti yo tokima mosika mpo bafamille bayeba te so oza na bafamille ntango bando oloba mwasi mabe kobala ye te me nga nalingi ye nasala nini mpo nazala lesi fo nakimisa yo ntango nakimisa yo soki fe nalingi kaka yo na bacondition nakuti soko olingi eloko te nde biloko bino soki boolanda nde 10 francs omoni 10 francs olandi sa olandi bolingo te molandi mbongo mokolo mbongo okita bolingo mpe esili te omoni maerreur na bino yango wana bolingo etambolaka na mbongo te bolingo etambolaka na vérité alliance comme oyo nde alingi yo aloba te na kozala piaka te fo atondaka chaque jour nde omoni mobali soki andobunda yo oyebi te akebundela kopi mpo otonda ye moluki mbongo ma yo nde mopesi décision mbongo ndenge bomemaneleli nalobi ndenge bomemaneleli te yo ndoko oyebaki yango na biso nebandi kosentir ki o vrai o faux yo moko témoin avec le kuta azala na choix bongo yo moto ozotala naoloba na opolele tala bookende bagauche mama kosalaka te okoti terrain mpo otya bi otuna entraîneur natia ya chimiti to ya coup de tete wana etali yo moto akotya bi na terrain yesa kotyo na terrain tya nde bi nete soso comprendre na peso ba schéma mabe na bino bomika bino bato baventire bomika otikuna bomitiki non ela oto eza nango mama na vie faut vivre na liberté toye deux fois te toye mbala moko soko moni kote ke simbi te changer bowolola nga me natikala libre eza facile ke natikala mpona esengo kopesa bino kimia menga nazoka mal à l'aise non soki te nde mabala jipe kabwana te comment bino bomoni alongo libala na jeep aboyi mobali ya mbongo otuna tika kimeli nini comment oyo azanga mbongo aza piakele bavivaka bien koleka moto ya jeep mais des autres bateyi bino mabe botie vi na bino na baerreur trop bolandi bomengo sa botuna kote boke or vie eza calcul kotia camion na parking te mpo oyo ya sika bato bawela komata talaka nde caribire kokomisa bato na voyage bato batondi oza na 5 litre motie okomi na tableau mwanda mais na 5 litres or kasi ngulu bokoleka te berere bosali tika bango na babunda baganye bokoka koyembela bango pamba boyembelaki leopard topoli po bino kozala biyembayemba karte monaka fadesi ale baboti bango masasi tokimi boyembeli leopard yango bopoli botika bango botuna kutu likambo yango te bobeta kara solution vérité congolais te botika eloko bosoutenir te botika bango lokola bazwi décision basala Congo makambo wana nde soboma to soutenir to sala bonde bobebisi Congo mama to balikambo eza clair makambo molimo tikela molimo oya nzoto eza nzoto bitumbeza molimo te bitumbeza na nzoto bo priele banka ki bazala protéger batambwa na kimia soka kufia kota lola soka gagner bitumba zongi pays na lukumu eza normal est-ce que to prier na 100 soka za na nzala ndo tondi na sama bondeli il faut bimo kendo luka lipo lia ndesko makambo esimbi côté molimo okoumela pa accident ko yato sambeli mingi mais côté ko lia folie sans nzoto soko lesi nzoto te okotonda na molimo me libume bomi oti okufi obima zobo ke lola me ya mbang biso to sana to luka omoninga to tenga pasa lere kokina keno mayangani na keno ekopi
Eh, c'est là toi na séminaire to saki ya tongo apoko ten na kopesa bon offrande na pia ndengeni. Tingana kino lukela nzoto na ngalipa. Soki na zuele na longole offrande no ko bombanga. Otenga dia na mutu na mukila te. Na fana kana tara mutengo no zela ba kotikela ko bongolo facture courant. Ate bino mabe. Kuza mutu mukila te. Na te on a biso polele. Bolonga na ba sentiment pola wana. Zwa conscience que na yaki ngandi no pesa nga raison. Okosimbisa mutu te tiliwa. Soki ndo ozwi okoyede bato. Mais soki ozwi to okoma su perte pa bato. Okoma soko yeba mone bakomokima. Mutu amutu te, na pesa conseil. Ah, na 100 francs bakobetelo maboko. Soko zangi 100 francs ka bato babetelo maboko baketongo pe pembe. Piaka soki l'équipe mileki no koboye tinda. Na ba no polele hein. Mais le to imagine garçon na biso Paris foot. Batika babeta baluka mbongo mama. Naboya kati tous les moyens sont permis. Ce qui est péché et mimi na ndenga danger. Je te dis avec amour. Oya bonga kubeta jona te poso zimbongo. Soko bonga te cha mitambo. Na lingara muto zoluka vi pe simba pe sa solution batu misusu. Na rappel kota mama na bana catégorique. Nzoto to na départ. Ya molimo eza ba prière. Ya mokili po kola folie ça. Pona ko liesa fo luka, pona ko luka fo ba technique. Dipamboli ego ya soke kuche na mouvement ndenza mando funga banzela le kabo mutu mo boli kamba 1 ache 10 mais yo fandi o pio kanyima bo o zero bon ba bengo wa na sala côté or ngana bi me mwana paki mamba fa ba na ko fanda ko nguluma o telemi OK yo mbala moko mama ba ibisa on kambwa ba te ya bino polili ba o te ya bino mabe bo jije nzambe na makambo sa sala pa ba baleli yo mwasi na mboka ba ko tikela oye ba pesi bino chambre zo sa suba chela oye zimbi tina naoni yo me maman no kana kiti mais les autres monde ba jeune bazo kufa mingi mama ko kufa na zo peso conseil mingi za bango moko mingi za ba poiti vi na bango mingi za aibi ko za na protection nzambe te na te original mama di manga tala na ibita ndo bani boye ba mukili mukili ozomona okotika kozana na malamu te pa batu oui première muto za malamu yo moko kolo yo ndongo lingaka yo ponga buso bananga na mabe na ngana kotika koboya nga te ngande kolonga problème eza boy opesa confiance na ba oyo ba sepela na yo saba linga yo or kuta na bato ba lingi yo saba sepela na yo kutu bien soko lingi nga kosanga mabe te o sepela na ngate tato comportement na ngana yo bala naka te yango evitaka nga mais soko kisango na nga mabe faut avertir nga keba bangba saloma mabe po linga nga yango ye oyebisi to zaka na te po comportement nezo kabola biso Congo soko kuta na bato ba sepela na yo saba lingo OK no yaka mwana mama achelo biloko lié tongo ke mutapwati yo ye adundaka nde boye yo pesinga na lié otikali ko pwata ometeke asepe na yo malingi yo te so na Congo tozokuta nde na bata modèle abo ti na famille na ba camarade wapi ozokamwa mais comment ça on a kenda musika na kuta na bato belete vie ezokota pasta ozoba bien na personne de ba schéma donc moni so comprendre na loba zonga giga oya 2022 contrôler papa difficulté yé mais tchelango framé avo panza garde piaka talaka nanya za nani sinon to kokotsa ba demande ko mifingisa yo moko mais toujours que 2023 communauté ba mama ba président de la république ba voter bango tikanga makambo wana mama ngai talinga te ba voter te mama ngamoninga Congo ba nyefula ba tumba talinga te mais parti quand même a changé mboka problème na bisika yo banzela mama na bisiki yoke ba ozola ndanga yoka Congo ndenge za ba bebisa ba nyefula ba tindika ba kweisa etalinga te ngana zoluka ngani na kosali pia ngalipa vina ngepu epusana passer poza mwana mboka naza bona kimi naza na Congo naza na boy Congo te na pesi na nifoni wena na tango cha misu na pe bitala tala te mama mais nabi ke congolais nyonso kuso mama misu etalaka nyonso tango tambola ka mema kamuso mema ngo na ndako o chakika te oyo moni kanyami na mutundu ko meta sango na ndako okotambola banda zandu tima tetobeta sango ndenge baba lokutaki disi na nzela oyo mona kia malonga ndo pesa na mona ko tayo lo basali boya o kangaki mona kia bele mokangima na Kongo pe na kanga moko na taka na makamusu te na tala oya yanga mais nazana mona bele yanga ni mais pasta to profiter kaka na bateli akoma po abonga po akinika rapoto na Kinshasa comment
eza nango normal eya normal po poto eza na avantage ya kozala na mbongo ebele koleka awa mais tomoni pasteur te akandaki poto mesimbi te quand même so esimbi te toli na nini aza moto akendaki azongi moto ya liboso te barefule kolela na etali ye na ndenge na ye eza makambo ya famille na ndenge amonaki chaque moto amonaka vision na ndenge na ye vie eza lio eleba mama toli na kopia ye aza bebe te batie na makolo babondela ye na biso ka pole oyi naloba nini mpo na ye aza moto kwa moto alelaki neti oyokaki deja esili esili ye moko ayebi na oyo amoni ntango tuna kolela mpe bamoni bando kabila ye aza kutu aza na avantage aleli bakopia ye oyo alobi te bakopesa ndenge nini lokola aleli oyo akoyede ayede ngai nesikaki ngai nakozaka lashe te naninga moto azaka bilela lila pa bato te vi fo pesa nzambe confiance de bulo oyebi musana nde otinda bato bafungola nzela bapambola ngai naza moto te lokola natemi na kwana kengela bo soki aleli na pesa baveke bo baveke baolela nani alo fo yeba mama fo yeba makambo na oyo bisawa boza trop pressé na vie stratégie tokosala po kuluna esila te kuluna mpe esila fo misala ya kolia ekoma bien kolia kaka soki ekomi bien makambo te kokufa yango moko oyo atondi mingi alinga kotambola esika mabulu te mpa kodenda libumu mpasi comprendre kaka mais pasteur likamwa pene ezosala mpasi lobi namoni bakuni bazokata bamama kobotola basaki leta mboka na biso nayebisi yo kaka mama bakangi kuluna lelobi babimisi ye fo babimisa ye leta aza na mposa ya mbongo kuluna aza na mposa ya liberté tala eza vie nazo appuye vie ndenge ezalaka kochange vie te ndenge tokuti nayebi noke ngai na kosilisa vie na ngai mokolo nzambe akopermete ngai nalongwa tanke nazomona nyonso nakosala paro eza ya ngai ngai nateyaka eza te nakangi bato nateyaka nde makambo oyo soki omoni okimi soki omoni kala ete continue estce porte nganga nakopekisa soki ngai napekisi nganga ofuta bana minerval ndenge nini fo baclient baya ebele babeba mpo ya bo azwa lipa e alors fo yeba oyo akoyoka ngai atiki oyo akoyoka te kende ngai ata ndenge oza bobina nga pasa na mposa konginda ngai simbakisi okanzi ngai na pekisa ti otambola okati bapresse obungi te ngai na kopekisa yango kende zwa yelanga dimi soki ebebi makambo etali yo yanga nini mama fo yeba bato yango sakana na pekisa poko mabile lalela oyo apekisa nga vi na rata vi likolo pasi apekisa nga ayekende so omoni na libomo omoni ye tala tule maboma baza ekole kolakisa bato ke keba koyawa te nakosi so omoni libomo elakisi ke kokotandaka nganga te mpe kosuka boye libomo aza déjà formation siko nini ongi cours nini mais les tous autres marqués bana biso baza soma ele te na baklasse mwana azolala 0 heure aza kala kosa télévision mama bastructure akokoma mayele eza ebele soki ozolia bien kolia bien epesaka sagesse omoni bana mboka te batanga te me bazalaka na makambo moko basalaka minene kolia bien même na poto omona bato biloko ebimi yoka nti bato basali baavion balekani na ntiki eza bainspiration moko boye eyaka partir ya calme kotonda soki eleki ekreaka makambo ebele omona te soki omona te ngai namona bana oyo batangaka sa batinda bango soki balie batondi te bazali soki bazalaka balie batondi omonaka moka kati likuita bambi moninga po abaya bando bango ye mpe aliseki mbesi no nyama epa bambi epa ekuti ojaka mayele te mpise egali ide tomonaka bango basonaki me bakimisa bakayi babandi otanga mona babandaki na bitumba ekomi ya kotanga moni kotonda eleki babimisi kaye eso ebandi oyo akizengi mosu yaka na nsima abandi kotala bayaya baokoma ya zubiki azokoma ba ena ye na modele na ye akoti cour mpa bayaya sa bamona maître alors mais soki mwana tondi te seke simbaka ye tanga ngai natondi nanu te nakende otanga nasoki omonaka 1 plus 1 chichi yo 2 plus 2 napu zomaka mwana bolole mais tune kaka bokala fufu tolambaki mardi ngam nabombaki na kantini mpo na likambo etali fufu atondaka ayebi na makambo etali klasi nayebi yo eza baconjonctive mama napiaka bapara foti te kobota eza volonté motu te nzambe amoninga mobola tikinga bana siso so mpe yanga foti ya nini conjoncture ya mboka tokuti nde memi biso na badega bapara so bazobima bana babima bavictime ya pasi eya teke bapara bayini bango mobota azozwa mbongo oyo na moke azozwa ezokoka bino bozala soko déborde quantité wana luka libanda naoloba no polele or bango nyonso to na pays nde eza fautif bibembe ozomona ezokende okundama chaque jour na cimetière eza mfutema te kolia ya mabe ebendaka bamalade soki oliaka mabe na bazododo oyo mokolo kobela okokama okufi ya kotala likolo ya $30 ntango nalobaka soki ozwi mbongo kota mingi malewa bato bayebaka te kolia mingi bien eza kotombola batikole kuba mokolo mayade koya eresiste bolingi toli oyo te
est-ce que tu donnes mon pasteur moi zimbi simbité OK non non quitté mais c'est zanze manzambe to yoka kaka nze moni savoir to qui ont déjà ba tozi li ba kuna mais ba tozo ba ki o pasteur moi zimbi ba ke ti ba jeton na nzembo wana mama na habité nyos ça nzambe mutapesa ba nzembo tout exact mama batonga nye bongo yotikeli ba kotonga te mona sumbi mabe tali boy basumbaka sikoyo bani ne sikoyo ape koma nyango solo boy asumbi pe belé boy tala mwana 4 ans il soki a 3 ans ko sumba na ko mi débat na quartier ko accompagner bando sala ngo beti doni wangba sala fusée pour asumbi na coin oyo na anglo ten oza côté to likakati et puis nyango belé boy oh mwana sumbi e ko mi débat mais na makina kisha se ba toilette bizo tonda pamba pamba bato baolia mabe o beni ba toilette bona ba pasta pardon na ibise nde polele makambu so ozo comprendre comme na je biso kondima tala pona wana betano kara Congo bakotika loko moko te batika ngo polele soki batongi wana na te biso bongo etikali mboka te tozo ba tozolia te mais ba toilette na RDC so teta mama na suba eza rotonda omoni te omoni me te bezana ngo compte mama na opeso conseil so omoni mabe na bato koyela ko juger te na oloba no bien soko zolia kumisande nzambi par na izomona oh zomona zozanga kotombola musapite je te dis avec amour nzamba ko bombela bino muto malunga na si a comportement bizarre mais bochola kama kufa kate soko ebi ko traiter relation na tata kutu comportement zo betso libaku nzoka lobi ko rater bele panai yoko ke na betili ba betelo maboko zupe musala me kozana sengwa malunga te na mbongo ya kozwa maketu na classe bimaki 0 ebele ba beti bali mbongo ba komina ba famille soko tali ko likamta simbi biki po yoka ebele ba simbi ka micro ba yembi bomengo ba komina ngo ko likamta simba ki biki soko moni mutu na famille ataza yenga yenga traiter na condition kuteleliye éviter nde ye me linga ye eloko zengi bino yango wana bino bo jija batude le débat partir la tricot ele mbali papa osa ngani na okena ngani d'abord azaka na nini yozo seka muto nzamba pesi pe mazozala oyebi vite ndo mo pas bo rater vie maman je te dis avec amour soko zana bato linga tous les mutu des fois mutu etali mikumba na ye loko aze kelema epuse liboso na yo zana e bien oyebi te pimela mutu mbongo me bombisa maloba malamu okozana projet makambo mokolo bonga ona ba no clair oui oui ezokota kioka bila mutu mbongo me koloba mabe ebele ozipo na manki mais na mutu mo zokende benquiétude na ba passe comment ça sala bisanga bazo dénigrer na miso moi sina ye ou bien na miso ba to lala na ye likolo ko zafansa ko bonga so mona nga pamba okende ba bengi moi sina yo so mona ke présentation moko ya licho ke soka za to kefa ba yambo ba muno ka neti on de ko propre mukolo koma na mbonga malonga nda koti considération malonga ore komi trop tard atoko seka mena mutu masiba ke fo mutu nanga yeyo ebele borate vie mama na mona muta yini famille make kabila bandeko mbongo bato so kama abaloka ete azaka na famille ayoka lichone pa famille batalibanda basaka ba masa me babomba malam mais na suka ko tala tin famille ba camarade ke famille ay bo pese faute yani mama batala la place moteme simbi mbwata soleka na balabala bwakeleka soka li atalio buto ekoko mwe na tongo na porte alali pa na bino kote na lelaki kote na konimba ko bengana communicam pa biki olesa kinga force en charge poye ba vie boye baka boboto te nyama tanga te mebi ko reconnaître boboto mutu so bwakela ke loso mukomso kama ko pousse na tia loso loboko nayo ya duni pa biki na yebi yo to zakana me kote bati muso akimi confiance ko ya tia do na loso musape uti wapi ringa naloba makama mike tala viete ya yo oyebi muto ya umedi na lupangu na bango asala ta 30 ans soki akomi aveugle bakosimbe nde libanda mais na kati ya lupangu bokokama lokwa monaka po ayebi ndako tuna makanisi etikala na mutu so na ke toilette eza boye boye akoti pe toilette bozokama ndeni ayebi akanga ngo tro ayebi na libanda nde ayebi te bokosimba ye vifo koma na niveau na loba bon ezalaka mutu asali 30 ans pa na bango abali pe mwasi atie karawana ya mabe te ya convenient te okosuka mabe soki déjà départ eza faux vrai départ eutaka na conscience eutaka na attitude te nga na kotambola na mutu bobeteli nga maboko me fona futa lopango matata mutu akokema makolo bomoni neti bolole nzoka respectaka makambo tu vie esengi pa respectaka bato loki bomi bino
libala koza mwa so tie chez bino soko lesa ke bien awe ba ketin azana makoki tanto ko futela mais azomona conjogi to za to zana ah mokomona ke para zo ka en charge ko le kamuta zo futela et c'est on dit que to futela pour no futa ndako ba wolola ka biso mais non faut mettre ça na place to za ozoli a bien to za bien moko to kolonga to ngwemba la moko mais ba solution mingi na zo pesa mais na futela netinga depuis na utaki na zongi nangana ke no futela ba boy na ofanda ka siko neti chez biso na part mon zo vivre mais ba solution na zo pesa libana soko tel même to futela ko kangote o mon na ba no clair ko o $100 pain o $200 pain mais na bambongo tu no be par exemple to gelele comme l'état o $600 à $700 so na ba na pesa garantie ndana futela te po ba ke vie eza sagesse maman na pesa conseil ko tia bina match eza ko ba balete emplacement à terrain soko yebo ko tia debina match ko le comme tabeta ka date même ko tia bité pas comprendre dans telema wapi emplacement na vie o telemeleli wapi po kongo bima mabe kongo ezangi misala mais baba resila ka miko masanga banani bamela ba étranger ka bana mboka tango somo na pays fort baninga bazola so babimaki wapi non ba no clair soko yokinga ko yaka na miso ya bilela lela to kufa avant o mboka mona ndete okende kotala kongo na budingi te ta kongo na copie kotala zandu na ville te okokelamba te tala tombola comme ça ozokende mutu lokanga sono ki bakote mona so mbeloko na kenda na lipapa pona ke dinda po biloko mweshe zaka kote mai za kibelo kwa maziba na biso vérité mais ça misuna cher ba tchanga mingi mabaya lokwa pont boya na mbongo ebele to bongsela bino esi bon mutu azoteka ndunda na 100 francs akotandisika malonga esika mayo kutu mutu tike makati ya tike po atandi ne bale bokoya nde ba kliya kanga mutema neti biso ko tebike ndunda misa tutoko dondo na bana fona nyata potopoto ya mo so mwasi awuti wenze telaka na makolo soki za ko beba totali kitunga te biloko biso to somba kazaka na kati biso biso bata bambolonga ba 4 na 4 mbolongo na 300 ezalaka na siwa mbanza ikunde chambre froide qui ça c'est différent même chambre froide qui est na Gombe prix différent qui est na Kingasani prix différent même mbolongo me ba prix kita mabena yo lingi ba wenza lukumu ke bana mutazoteke ko fufu na body achaka matabisi te sombela fufu mutu akanga liputa na kingo ndira ngake ndo so ko sokola oh na peso ba shima na technicien na kota ka maleo ba jeune fille te maleo ba jeune fille ko ye kolo na ngote ba chenda te akocha ba sani ndamu pa trip mi sa ba plebe ebele na ta yote ndisi France ya mama oh azo sikola na za musika te na zawa na chasser na poste na kangi place na kosombela kaka na kolela yo zaya turti moi za tan ko sota téléphone waka ya ye ah maman ye achela ngaliwa emele ya zala kia wate ote na moneka yonde bien po ya zoteka na pike ndenga zoka ngeni bénéfice na ndenge za ya ko cha 3 lutu mais o wana ko cha 2 lutu ba lutu moko misaka ba plat pa bi ba mbongo pe pembe so za technicien to ba de la teki bien ten au coin na faux pour la moto sur pas trier yo ko la penda kolo chandu on les a pris de gros yo ke pas détail faut jeu na so mambimi pas muta détail mais stratégie OK da wenze ngana kolo wenze na kenda wenze te kolo wenze pone biso bien nga soko ngela omona pasi nga soko balinga obali problème sérieux ngana ko peso ta 10 000 wenze et tshele likaka fufuna mbolongo nanu na liete modeka na fongoli na talika sana na ko ba ke wenze za 3500 oye bandeni pecho asalinga foger atrienga akoti mbongo na ba carte mbongo ko bomba pecho mbongo na wenze ko mokota nango ba carte na oyeba talika pamba etada mafufu oza bikola mwindo asantina romi moko apembe et puis tout eli musapi ndenge dendi eza wenzi ya luza na ba ke fufu eza ya camion ba bendaka na kombo fa bani banikisa poso ko nefo na soko ka koma mabele masango ya sombite akutaki da bike de balana na masango nixi nzela moko na ebi tous les jours maman ngana am technicien wenzi te yo tala soko balingo balinde mobali ngana za soko to lambi biloke elali na ko ba ke soso elela ki 5 ata natalité mobala malamu nangi to kola na ningi te to libala yo vimba ngana konda non trahison
toya munene nzela moko bainvité soki baye baya na part na bango epuis ngai naza so bainvité baye soki so nene baneti bapaya nzela moko toye tokoti mpo bapaya baka na vuvulai mwasi akamati na biso yela biso biloko mwasi avati ya biloko fa talanga so nakwanzi mutu moko bomba so naningisika makolo boye 1 2 seke toza pena mama na pavala toye kutu mako loba kaka eza te nalambi te bongo solo tozoyoka kasi solo bavoisin kotinga ti na clostra kutu nasi papa lupongo fa kangawa po solo etika kotia biso nzoki ebatami na saki ya kikuku yo opilenga soki ngi na livre yango tokena toleya bino nsima toye toleya nga dego tokabani na nzela na match yaya soko oyebi kokola na Congo te tala nayebi so original o mboka te soko osakani okosila tala okokufa bango baye minene na mbongo na yo me bafingi yo lisusu naoloba no poleleko so oyoki nga bien o mboka yaya chacun pour soi oza Congo soko oya tomoni nga na mbimbi na kosombela nguba ya 200 na tielo na mesa kopa mai yango wana na bidon nga na odame fufu nango na servir yo nakosi yanga nini mama batalaka nde olobi yo oza biyaya mama ke mboka trahison kokole koye méthode ngako nakoma eseri moko avana alamba na bimi libanda na tali nakoma otuna bato estce bato batalaka bato kaka lere oyo wana vama ya fufu ekota na yoka bato toalere nini osaza etanga bamisu bayaka kotyama ite zela zela yo te ba 18h24 amulire baloko est-ce que ngamoko koloma ya fume nazotuna bato quartier ko baonde ba espérance à vie est-ce que lelo pe batalaka bato yoko bamsu lero tele baka sango nde ya chamai mutako ya azate sakana tala yeba ko soko yebi Congo to kolela yango moni bino bokoli tala bokabeli nyoso molimo jamais tout eza calcul avant de commencer faut tard comment on a bana 4 mon père à chaque jour non okoyamba la moko to sacrifier journée mais comme habitude temps ngana comme un Niger ko bokola bino oui toko olaki mikilo tondo komi lobe kuna ona na bosana kelo moka na leka ka boye sur deuxième tour je sais pas qui sengi ya kolia non na so bokola na jamais OK on a comment na rigueur ce ba ba yene saka madame so ke wenze nanu te ko somba su musunité batembe pondu après tondi ça va solo tondi ça va solo na san dunda solo bololo po la panda ko yo moko dame ki bololo waka oso peksa mukolo ndaka chelo bilo kota so mingi te oyaki mo pa chela ipondu akataki mabaku oso mona pondu asani be 9 solo okanti pondu kutu te su papa mande na baso biso moto tkay na pondu yo zonde su puna so na basolo okabena 3 bapaya mopaya zobo ko bakisa sute ekoki ekoki nini chele eko azobanga bololo olia Congo bololo yo omona 4 makuzo ka ekoki moi tiki na fufu parce moi na ko chela nini ko tchatwe mbolongo likolo te pas ko devient mbolongo alandi mbo akosi sa fufu non tika na pondu na solo atelenga so que tu bien tu récupères un biso moko ils ont une affection voilà donc nous sommes sur émission Mbalelo mot de la fin na yo na salutation na lela bino tout fort tu la petango base vraiment toi na dai kana sa bino petit na Claude Yuma Musafiri nzambe azo lukumu na vie quand tu lubi maman on les a secret makambetali famille batu ba ka message ke tuku félité maman na ko tuna ne komaka oloba a balobi b olobi c balobi i congolais mutu te maman nazo pesa conseil ke bana congolais muta ebembe ba ka photo ba publier ngo atayi mo tande lobi vraiment to le labino tout fort vraiment Eric Manzaka umele ngandeko Marco Loko mobala blessing na Irlande bambote belé Papa Emmanuel Miyuna na Owayo na Columbus base sans oublier ndeko ngai Gilet Botalata la batika yo autre précisément na Salongo na batutu baza betidia bana classe ou bayaki et puis yo moko maman Joël batika yo na simabili na ibi auto zana Cédric umela joyeux anniversaire Cédric batika yo que Dieu vous bénisse vraiment il ne veut pas anniversaire mais ngana boya ka pesa ko poussa liwa pembeni
vraiment nzamba pambola na labino numéro nanga bebi plus 243 84 75 18 112 vraiment te numéro nanga plus 243 84 75 18 112 chaîne Abisso le peuple d'abord toujours vous s'abonner massivement tous awa donc yabino te la pété tu la pété base merci à toi et puis na bo sanité rôle nanga boyebi à 0 0 abima pamba mais azana valeur soko choli 0 etalio na congolais. Très bien. Vraiment que Dieu vous bénisse. Merci. Mais mon cas, vous avez une adresse. Tes adresses nazarana il y a moto peut ça. Ah, Casse Gold. Tes Casse Gold des ateliers na croisement qui du Bokassa na Barumbu numéro 53. Donc ba moto a 3 pneus na 2 pneus et zanga chaîne Tander. Vraiment moto moko qui toque en tout cas merci ngo ebisinga. Donc il y a des bases. Adresse na Barumbu croisement Kindu Bokassa numéro 53 au moins na maison Casse Gold. Ba moto moko moins cher et puis na prix à bien longue vie zanga chaîne Tander. Vraiment on est ensemble. Quand on a 0 à l'ingamarate, mais si on a un cobeta pour la 0 T, pour ce qui est au petit copine, il faut simba, faut bien que 0 à sima, pour pas chiffre na kilo. Donc 0 est très nécessaire, mais à l'ingamarate, mais on a ça kilo na cam. Merci à toi. Tout se fait dans pasta. La série base. Ma base. Voilà, to comme na suka bo message de chouko ça bo message de chouko ka to ya petena pasteur John Dobi Kembasima to kozonga toujours na yeka na le peuple d'abord parce que ozanda kunae mais quand il na pasteur John ku feeling de kunae vraiment apesi numéro de téléphone bato bo benga bo soutenir pasteur John ko sala bien parce que charge za makasi na famille contribution wanini au pasteur mso to linga makasi voilà to comme na suka na pesi mbote ba landji na mso sur le peuple d'abord na pesi mbote trop sans oublier la cordon nga Alvin Ozana depuis États-Unis derrière la caméra Cédric na pesio mbote na bi Chris Katalea depuis France je te salue merci pour na monième code izalaka be camarade nanga na pesi mbote depuis Allemagne na vie nanga lisu likola lisu depuis Allemagne je te salue na Allemagne na pesi Clétango nda na pesio mbote depuis Allemagne na pesi mbote na famille mutu mon famille Benga je vous aime beaucoup sans oublier à mon pasteur Shadrack Mayemba je te salue je vous aime beaucoup nos abonnés à la prochaine que Dieu vous bénisse bye bye